Likambo moke boye biso wana. Na ba feti biso wana. Anniversaire. Epai nini bomonaki na Bible Nkolo asalaki anniversaire? Nayebi te eh, bo Bible eza monene eh. Bokoloba oh, mama nga atangaki te. Mais ngai eh, natanga na ngango nanu te ke Yesu asalaki anniversaire na ye. Ba anniversaire mwana aza moke olie otika mwana o oh, nasalela mwana anniversaire oyebi te kozo kokaba mwana na mokili ndenge ekomi bato ya mitema mabe bakomi partout partout olie ovanda na yo okesala anniversaire ya nini po esala nini zwa mbongo nolia zwa mbongo kende etikela babola ba, ba, ba zwa mbongo kende esalela makambo ebele baveve bazali baorphelin baza wana bazoluka aide kende kopesa bango mbongo kaka bafeti bafeti ntango bosali mpe ale boke kotia yango na media na, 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 na youtube sikoyo mpe bokimi yango bino moko na youtube mpo makambo ozomona eh, eleki makasi ah, nzambe naleki natali ndeko na ngai mwasi natali ye boye atela lokola lilala alingi kutu kotala baninga te te yango wana nasepeli eh. Mwana na ngai Ibrahim eh. Nzambe apambola yo. Nzambe apambola ye na nyonso aye na yango ezali ta ya Nzambe atindi ye aya ko changer makambo. Okotia produit mpo na nini? Mpo oluka nini? Mobali mpo alingo kaka fo okoma pembe na bino mibali yo mobali ozwi otelisi matama nyonso mpo na esala nini? Yo mobali oteli nyo nyonso na ndako opesaka mbongo kolia te bana kutu okipaka te me malamu oke esomba baproduit na yo opakola mpo nini otala na libanda Boyebaka bokosamba na miso ya Nzambe eh? Bokosamba. Naza na frère na nga moko toza ko partager na Bible. Alobaka na ngai ba mibali mingi bakosamba. Nzambe akotuna mwasi napesaka yo eloko nini osalaka na mwasi wana. Mingi bakolela na mokolo wana. Na mokolo yango ntango lelo ekofungwama Mutu moyen akima eza te. Esika yo ozali kaka yango wana mokanda Nzambe elobi. Mibale bazala kolala moko akei moko atikali. Bayaki mibale na bilanga moko akei moko atikali. Bozala kotambola na nzela okomona moko akei moko atikali. Sikoyo yo mutu otikali eh, okotalisa wapi? Ebi frère Patrice, ekokoma ngonga ekomi nzala, nzala ya bilei te, kasi nzala ya mikanda ya Nzambe. Eza so nzala ya bilei te. Bato mingi baza na ba Bible na bandako na bango te. Boluka botya ba Bible na bandako na bino. Po Nkolo aza koya. Oyo akoyoka ayoki, oyo akomona pe alobi ne mabe alobi na ye. Nga nakipaka na nga te. Nga l'essentiel naloba na pona Nzambe na nga. Naza fier na ye. Nayebi epai awuti na nga. Nayebi epai azokende pe epai nakokoma. Tosukisa awa na 12. Bozala na bizaleli ya malamu na miso ya bato. Bayebi Nzambe te. Oyoki hein? Donc na ba païens tozalaka na bizaleli malamu. Faut tolakisa bango exemple que biso toza bana na Nzambe, biso toyebi. Mais lelo so toza ensemble, ba païens babimaka lokola bango bayebi Nzambe, biso bana Nzambe tobimaka ba païens ebaluka. Ata bafundi bino ete bozali bato mabe, bokomona misala na bino ya malamu, bongo bokokumisa Nzambe mokolo ye akomilakisa na bango. Ata balobi na yo, Kokipe na yo te. Po na mokili awa moto andimaka moto aza te. Surtout soki bayebi ke oza mwana na Nzambe, bakotiolaka yo, babanda kosakana na yo. Balobi tozala na bizaleli ya malamu na miso ya baoyo na miso ya bato bayebi Nzambe te. Ntango oza na milieu ya bato bayebi Nzambe te, yo lakisa mpenza ke oyebi Nzambe. Zala na kimia, zala na boboto, zala na esengo. Et surtout langage na yo. Kozala te ke yo po okota suku na lokoti na loyenge na bango. Non. Nkolo Yesu aza na biso tango nyonso. Mokili eza nango na litomba te. Ata bafundi bino. Ete bozali bato mabe, bokomona misala na bino ya malamu. Bakomona misala na bino ya malamu. Ata balobi bato mabe, me eloko ekofunda, bakomona misala na biso ya malamu oyo tolakisi liboso na bango, mpo misala ebombamaka te. Bongo bakokumisa Nzambe mokolo ye akomilakisa na bango. Po moto asalaka masumu aza na mokolo na ye oyo Nzambe atia ke akobongwana na mokolo wana. Na mokolo wana asali mabe, asali mabe, esili. Napesaka exemple ya nga moko. Nga nazali nayebaka kosambela Nzambe te. Nabosanaka te moto akotisa nga na nzela ya bonzambe ezalaka yaya moko boye. Nayebi soki azalaki yaya be leki ya, ya, ya mwasi ya papa leki na nga. Tokenda kotala bango, nga azalaka mwana moke, je crois ba 15 ans. Nabosanaka mokolo yango te. Abanda koteya nga, nayebi soki aza kaka na bomoi bi akufa nayebi te. Nzambe moto ayebi. Na Kinshasa kuna na Kimbangu. Donc nayebi te, ezali kaka mokolo oyo Nzambe abongisaki mwana oyo, il faut nabenda ye azonga na nzela na nga. Nalobaka yango te mpo namikumisa, me mpo nalakisa diable aza menteur, mpo nalakisa baninga mosusu ke boyika mpiko, bolanda makambo mobulu te, o soki nini. Non, eza eloko te. Diable ayaka nde kobebisa, atali etoile no alingi aya kobebisa. Nga nazalaki matata na bekole na nga, bazo kobengana nga, babi yo kelisa papa na tongolo ekole. So nayebi na kofinga professeur, na kofinga professeur. So nayebi na koderange na classe, na koderange na classe. Babengani nga, nabimi na nga. Papa leki na nga aye kozwa biso, po baya kozwa biso na motuka. Moyen afunda ngai eza te, papa ofunda te, po soki afundi azwi problème. Azoteya nga na nzela, abi ah, yo tika boye ko tanga classe boye na boye. Nga abi ah, naza okipe te. Soki nakaneli yo na nzela na nga, okoleka no te na balabala. Soki oleki, nabanda kofinga yo, nasaleli yo nzembo. Tala niveau, tala niveau monguna asakanaki na vie na nga. Nabangaka mutu te. Oluki ngai, oluki makambo. Bato bayebi botikala bino mwana wana, botika ye. Mais lelo nakomaki koyoka ngo mawa mikolo elekaki, mais lelo susu te. Naye comprendre ngai abi oh, gloire à Dieu. Yango nalingaka, nalingaka moto asalaka mabe te, nalingaka yango so ata moke te. Mpe Nzambe aye kochange nga na nzela ya yaya wana. Yaya wana ateya nga, ateya nga, ateya nga, abi mwana na ngai, leki na nga, tala boye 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 boye. Na comprena pe te, motema na nga pe endima ye mbala moko. A partir ya wana nabanda kosambela mpenza. Mais pourtant azalaki kokende na ngai église, hein? Azalaki kokende na ngai église, hein? Église na biso wana lisala. Mais nandimelaka Nzambe ndenge nakoki kondima te. Mais a partir ya yaya wana nga naye kochange, naye kobongwana, naye mpenza kondimela Nzambe, nakomi kosambela, naye kozwa baptême. Nazoluka sikoyo nameka, nabanda kosilika, luka kosilika ezoya te. Nga moto nazalaki kosilika, nga moto nazalaki kofinga, nga moto nazalaki bitumba, nazokoka yango susu te. Esili, ezoya maleme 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 ti lelo oyo ezwa nzoto nyonso. Nga lelo okotelema, ofingi ngai, otyoli ngai, nakopesa yo merci. Nayebisaki yo ndeko na nga moko toza na ye awa, nayebi soki baza kaka wapi, ayebaki nga bien. Ntango nabongwani na ngai, natiki biloko nyonso ya mokili, biloko babi, biloko ya mokili oyo ekomisi bato bozoba lelo, babiju, bilamba, banini, eloko ebima te. Nga moko mpe natiaka produit, et pourtant naza moto ya pembe. Nazwi produit, natonisi na nzoto, nakomi soki otala nga boye, misisa mpenza ya vert, misisa ezomonana wana. Nga nazosepela. Ntango sikoyo batampo eyaki kobeta ngai, ah, na bandi olukela yango solution, bakisi mpo nalongola yango. Papa na nga akufa na ye apema ne epai azali, asala mosala makasi mpo na nga. Poso papa azalaki makasi mpe te, nde na nga nakóma na nga kaka neti bana wana balabala. Papa na nga abengana nga, alobi: "Yo, nalingi komona ete avant namona ozonga couleur oyo ozalaka." Mpo natelaki mpenza nakoki mondele ko ozonga. Nga mpe naleka na nzela wana, me baningami, naboya yango, naboya. Namoni ke non, monguna akoki kosakana na ngai te. Ngai naza poso kitoko, naza Nzambe asala nga kitoko, suki na ngai ya bien. Eloko namona mabe na nzoto na nga, soki naza koyeba te, soki na défriser suki, ndenge odéfriser suki, olembisi yango 3 jours, 4 jours, eza ebele, suki nyonso ekatani, ekei. Naza kocomprendre phénomène wana te, mais naza koyoka kaka te. Mwana nake na défriser susu, e kaka même chose. Ngai bi, ah, naye kotika. Natie rouge à lèvre, mbebe bandi koswaka. So yo moto opakoli rouge à lèvre, obimi lokola moto opakoli pilipili. Natiki, nayebi nga naza bien, nakozala boye. Papa na ngai ayebisi nga, abi: "Mwana na nga, ozolukaka nini? Eloko nini ozolukaka? Oza wana, okoki, oza ya kokoka. Bato oyo balukaka bamaquillage ebele ebele, biloko ebele ebele, oyebi balukaka nini mpo bakóma kitoko? Sikoyo yo ozolukaka nini?" Abi: "Naningi komona yo te avant namona ozonga ndenge ozalaka." Balingami, nayebi te pourquoi na kati témoignage na nga, mpo nayebi ke na kotémoignaka un jour vie na nga, mpo bato bamona monene na Nzambe, bayeba oyo Nzambe asali na bomoi, bayebaka ntango oza mwana na Nzambe, okonyokama na façon moko, mais Nzambe akosala tout oyo akocomprendre. Napambolaka yaya wana, po à partir ya yaya wana ndenge na change boye ti lelo oyo, Nzambe asimbi nga kaka. Balingami na Nkolo, nasuki mpona lelo boye, mais nayebi ke tokosolola. Eza malamu na bana Nzambe tosololaka biso na biso, baoyo bandimi ya Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi, tosunganaka. Tika kimia na Nkolo ezala na bino. Yango wana nalingaka nzembo: Nzambe ozali Nzambe na ngai, Nzambe ozali mokonzi na ngai, naye kokumbamela yo Nzambe, lokumu nkembo na yo. Nzambe yozali Nzambe na ngai, Nzambe yozali mosungi na ngai, naye kokumbamela yo Nzambe, lokumu nkembo na yo, mpo ete yozali Nzambe, yoleki likolo na nyonso. Yawe, najali kokumbamela yo, lokumu nkembo na yo, najali kokumbamela yo, lokumu nkembo na yo, mpo ete yozali Nzambe, yoleki likolo na nyonso. Yawe, najali kokumbamela yo, lokumu nkembo na yo. Amen, amen.